Félicitations à la team Wata. Félicitations à Héritier Wata, El Diablo 007, monsieur le 007, monsieur le chanteur. Hein. Félicitations, en tout cas, Gogan, ça va. C'est normal, Héritier Wata asala ba tourner parce que un album est sur le marché, mi-ange, mi-démon. Ça fait 11 mois qu'il est sur le marché. Pene déjà il y a une année. Donc c'est normal, asala ba tourner, abima, azonga, wana vraiment eza normal parce que ça dit déjà mi-ange, mi-démon ebeti. Si. Qu'on se le dise, l'année passée, na décembre, tozali na deux album ebimaki, Tokos 2 na mi ange mi démon. Mais en tout cas, mi ange mi démon, ça va. Watalei a la Madrida, a la Madrida, Wata! Au revoir Madrid, Watalei, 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 la Madrid. Parce que pa maestro Fabregas mpe ake première tour na bamusicien mpo tome bakimi, deuxième tour mpe azwi lisusu, amemi lisusu bamusicien, basali ye kaka eloko oyo esalamaki tour ya liboso. Mais pa Wata, makambo wana ezosalama te. So stratégie nini esalaka ke moto akima na poto to mpe moto azonga na kini? Eza d'abord moto ayebi eloko aolinga. So oyebi eloko ozolinga, Sariana Limbutela naturel, mwana mongala, ela bamama mosusu osala te. Tu vois, quand tu aimes quelque chose, quand la musique, il faut ezala passion ya motu. Mpo na nga, moto akosala musique ka te mpo na mbongo, parce que pour se faire de l'argent, il y a plusieurs moyens, il y a plusieurs façons de se faire de l'argent. Bamusicien ya Wata bakimi te, c'est pas par magie, c'est parce que bayebi eloko bazoluka, bayebi eloko oyo balingi, et puis peut-être mpe eza esololi mpe ya boss, tu vois. Par là, je ne veux pas dire que fa asololaka mabe, s'il vous plaît, Eza peut-être esololi ya boss, moral oyo boss azokotisa bango na crâne, oyo esalaka ata motu mosusu aye asala bango mwa boye, baozalaka na nzela. Nzambe moko alobaki yango déjà na ntango ya suka, bokoyeba oyo baya ya ye na baoyo baza ya ye te. Tozomona ti toza déçu. Personnellement, na déçu na ovanda na boye na question église nanu te. Il est vrai que nakende église mpo na pasteur te, mais c'est vrai que pasteur wana ka ntongo okende kosala bosoto na maboko wana, le même loboko yo otyanga lobi na motu, toyoka yango te, toyoka te, tomona te. Oyo tozomona oyo eza nini? Olamuki na ntongo boye, bu mutakala, okoma mpoka boye, bu mutakala. Omonake plaque eza na mboka mpo mitakala eleki. Ibrato papa, sala miziki, tala Denis Lesi, tala Shai lela. Oh. Alela ti mpo retombe ezali, à moins que atika yango lokola nde Fally atika tioko ntongo. Fally mpe azala tio. Na oyebisa. Bonjour partout bozali dans le monde, bisika nyonso ezwami yo na miniti ozotala émission oyo bino bolingaka mingi, ya votre présentatrice Sara Limbutela naturel, mwana mongala. Lelo nakokende vraiment molai molai te mpona koprécise vraiment eloko toye kosala lelo. Naza bongo na concert na nga na nkombo ya Tendresse Pamu Miss. Lelo tozosolola na ye par rapport ya makambo nyonso ndenge ezoleka na mokili, tozoanalyse makambo nyonso yango. Naza na plateau na ngai, ye Tendresse Pambu aexplike biso makambo ebele, parce que ye nde vraiment aye na makambo aza nango mpena à la base. Avant ke na présente bino invité na ngai ya lelo, nakopesa bambote na équipe technique ya Cleboa. Namoni bongo Montréal Steve, ye nde aza derrière la caméra, sans oublier à ma patronne, boss Lady Puchumanga ya mami. Napesi yo bambote bisika ozali. Tosolola vraiment na Tendresse Pambu Miss lelo. Montréal, fongolelanga déjà image na nga pour ke bato bamona Tendresse Pambu Miss. Lelo tosolola na ye mambo ebele vraiment, parce que aye mabe. Boni Tendresse Pambu? Bonjour, merci, ça va. Bonjour na balandi nyonso ya cleboa.com. Tendresse Pambu yeyo, nalingi bino mingi bo s'abonner na cleboa.com. Bo s'abonner pe place oyo bobanda omona nga every time na bokeseni ezali télévision Tendresse Pambu ba mbote partout bozwami ba mbote ba mbote. Voilà, ça va Sariana. Ça va. Boni makambo eleka, ça va? Makambo. Ça va, tout roule, on fait avec. Nzambe azali. Namonako mingi vraiment olingaka trop makambo ya Héritier Watanabe. Okoma attaché de presse na ye to oza kaka moto osepela na mosala wata azosala? Personnellement, na mélomane. Naza fan ya bonne musique. Donc il faut to soutenir moninga na époque na ye. Ntango eza ntango ya moninga, il faut ko soutenir, donc il faut kopesa makambo. C'est juste pour ça. J'aime Ferre Gola, nalingaka bango nyonso. Les padres, donc bambote place ozali, nalingi bino nyonso, bamusicien nyonso oyo bosala fierté na biso. Eza kaka wata te ya baninga baoyolinganga pamba, donc voilà. Merci Tendresse Pambu. Miss Lolo, wata azosala batour ya monde. Tomonaki na orchestre na ye mobimba, la team Wata, bakendaki na Paris, bakei lisusu na Madrid kobeta concert na bango. Komona vraiment nde toyebeli histoire ya bamusicien, soki omemi musicien na poto, donc omemi orchestre na yo na poto, il faut kaka babanda kokima. Mais tomoni Watanabe azongi na bamusicien na ye, bazali en bon terme. Bauti lisusu kokende Angola, bazongaki, mais baza esu na ba tour mosusu mpo bakende kosala libanda ya mboka. Etanke yo mpe molobeli mpona makambo to eza kose passer na la team Wata, okoki koloba nini na bato nyonso baotala? Déjà, pour commencer, félicitations à la team Wata. Félicitations à Héritier Wata, El Diablo 007, monsieur le 007, monsieur le chanteur. Hein. Félicitations, en tout cas, Gogan, ça va. C'est normal, Héritier Wata asala ba tournée parce que un album est sur le marché, mi-ange, mi-démon, ça fait 11 mois qu'ils sont sur le marché, pene déjà il y a une année, donc c'est normal asala ba tournée, abima, azonga wana, vraiment eza normal parce que esali déjà mi-ange, mi-démon ebeti. Si, qu'on se le dise, na année passée na décembre tozali na deux album ebimaki, Tokos 2 na mi-ange, mi-démon. Mais en tout cas, mi-ange, mi-démon, ça va. Mi-ange, mi Ça démon va. Ça va. Ça va. Par rapport mpe ya Nde olobi, bakendaka poto, omona bakeba misusu batikali, misusu bazongi. Eloko wana yo omonaki yango ndeni epa Wata? Parce que pa mayeso Fabregas mpe ake première tour na bamusicien poto, mais bakimi. Deuxième tour mpe azwi lisusu, amemi lisusu bamusicien, basali ye kaka eloko oyo esalamaki tour ya liboso. Mais pa Wata makambo wana ezosalama te. Siko stratégie nini esalaka ke moto akima na poto to mpe moto azonga na kini? Eza d'abord moto ayebi eloko aolinga. So oyebi eloko ozolinga, Sariana Limbutela naturel mwana mongala, ena bamama mosusu osala te. Tu vois, quand tu aimes quelque chose, quand la musique, il faut ezala passion ya motu. Mpo na nga, moto akosala musique ka te mpo na mbongo. Parce que pour se faire de l'argent, il y a plusieurs moyens, il y a plusieurs façons de se faire de l'argent. Bah, musicien, il y a Wata bakimi te, c'est pas par magie. C'est parce que bayebi eloko bazoluka. Bayebi eloko oyo balingi. Et puis peut-être pesa solo lipe ya boss. Tu vois? Par là, je ne veux pas dire que face solo la mabe, s'il vous plaît. Et ça peut-être solo ya boss. Moral oh boss azokotisa bango na crâne oyo esalaka ata motu mosusu aye asala bango mwa boye, baozalaka na nzela, bayebi eloko baolinga, bayebi eloko baoluka. Moi, je dirais que bamusicien nyonso oyo ya Fabrice bakimi, déjà je compatis avec maestro oyo bakimi na poto, bayeba eloko baoluka te, bayeba eloko baoluka te. Poto eza fin du monde te, po toza nango suka mokili te. To mosusu mpe président na bango asolisaka bango bien te, to mosusu kote mama. Déjà, pour commencer, Sariana, yango okoma, déjà pour commencer ou pour recommencer, excusez-moi, ezali bato mosusu bazalaka na bacomplexe neti musicien ya Shego akende na poto oyo azoyemba, maestro Zulu. Voilà, musicien wana poto wana Zulu yebisa ndeti na kina Zulu so akimi etanga asa ndeti nini, parce que azalaki shege. Parce que aza, pour ne pas déborder, azalaki, azala na vision te, aza na vision te. Ye mpo na ye, Nzambe akordaki ke femme, Nzambe asima motema ya Fabrice azala parmi bato bakozala na liste oyo bakokende poto. Mais sinon Zulu ayebi mpe ata koyemba te, akima kaka n'importe quoi. Nga nayebisi bino na ebandeli na kati yo te, Sariana, je dis au début que naza mélomane. Donc ngai nazwaka ta na ngai oyoka ba Patrick Beckham, l'œil du maître, bambote ebele, hein? Merci maman. Le président. Donc yoka no merci maman, yoka no merci maman. Est ce que ye garçon komi nani shege wana nani? Zulu. Zulu okoyemba nzembo wana ezalaki chance na ye. Fabrice mpe moya akangela bango mpe mitema eza te, parce que shide ye na poto, shide ye na poto, il faut akende na bamusicien. Oyebisanga so ake na bango to ake na banani? Mpo nayoki ke bato baloba so Fabrice zoba bakimaki, amemi bango su na poto, shide ye lisusu ya poto. Fabrice akende shide ya poto te, mpo ata bakimi aolue bato. Mais ça soni te, otikali kaka na deux musiciens. Ezosala soni te, eza nango soni te. Aa moto ya liboso te, ape moto asuka te, ape miziki ya miziki. Fabrice Mayeso, ozala na moral makasi, mpo eza nango miziki, mpo naolakisa okutu oyo miziki eza te, mpo oyebi miziki oya maestro na biso. Donc maestro ochange te, okima bokende, maestro azalaka maestro, peu importe moral oyo maestro akokota bango. Mais so mutu ayebeli oyo oluka te, aokima na poto. Poto de 1 eya cimetière. Roi David aza Aza kuna cimetière. Roi David aza oyo wana mosusu anda bwaka epa Wera bo asala animateur wana, asala mpe komone nini, komone nani, Lobeso akenda api? Lobeso na prison ya poto. Donc poto eza nango suka mokili te. Soki olingi na yo oke poto, awa oza ndeti musicien, oke poto mpo koma cuisinier, oke kende. Osokola bamama kuna. Mais si tu veux la musique, musique eza nde art. Mais après, dès que je vois nyonso tout tosalaka na se, efutamaka na se. Fabrice akimaka Werrason. Donc yo mpe bakimi yo, kolela te. Merci Tendresse Pambu. Par rapport mpe ya Héritier Watanabe, aza toujours kaka na tournée na orchestre na ye mobimba, la team Wata. Bauti ozala su na Angola, abetaki mpena na salle wana Atlantique wana, ezalaki plein à craquer. Mpo na yo mpo oloba nini par rapport ya artiste, ndenge aza koévolue na orchestre? Mpo na Héritier Wata mpena na koloba nini? Mpo na la team, vraiment na koloba nini? Wata omona Miss Lole oyo, na koloba neti nini? Rien à dire, match eza wo, Wata déjà assuré. Topesa ye chance, comme abiki obeta na Martyr, abeta na Martyr, topesa ye chance azala musicien moko épanoui. Na banzembo nika mi-ange mi-démon. Banzembo ezali ti. Etondisa mpe osala vacuum epa bato mpe babina, mpo Congolais alingaka place ya ambiance ezali. Oh. Ebongo nini? Woso eza mpe. Woso eza nini? Me babi woso ezwa bien te par rapport. Woso eza bien te nde nini? Woso ezobeta, ngai nabinaka woso, yo obinaka woso, cameraman na biso abinaka, bato baotala biso babinaka woso. Eza bien te neti na nini? Par rapport te nde toyebeli mpena Wata côté générique, me na woso vraiment mabese. Kasi bino mo bolobaka ke bagénérique ya Wata esimbaka te ti ata oyo esimbi te. Wana moko esimbaki, me woso. Mi-ange mi-démon, titre yango ezalaka mi-ange mi-démon. Voilà. Yango esimbaki. Mais woso nde mwa nde toyebeli mpena Wata eza na mwa baisse par rapport ke mwa vacuum wana ya bana Wenge na bagénérique. Moi, je ne suis pas venu mpona olobela Wata, naye mpona olobela bamusicien nyonso en global. Woso ezwi, woso ezobeta, mi-ange mi-démon ezobeta, nanu mpe esili te, nanu mpe esili te. Mais je dirais seulement à Wata atika barancune inutile. Yo mo omona ntango otiki rancune, omoni nde mi-ange mi-démon ebeti. S'il te plaît papa, kokota no na distraction to ya kobwaka bajeto ya banini ya banini, ça sert à rien, ça sert à rien. Donc kokota no na kati ya badistraction wana te, concentré na ondule na yo, mpo musique yaka polémique te. Mpo ntongo esimbaki awa ezalaki kaka polémique te. Toyoki mi-ange mi-démon, tosavoure yango sans polémique. Donc continue ainsi, donc ba bonne chance ebele. Na Fabrigas mpe baza na barancune. Kasi oyo nalobi. Papa moko, mama moko. Fabrigas. Yango ke soki ke Fabrigas. Fabrigas. Fallait pas Wata asalele. Fabrigas aza ndeko ya Wata. Donc ata babebani lelo, singa famille ebenaka mesala nini ekatanaka te. Bango mo nde baza na babiki ya miziki. Soki ezali mpo na miziki te, mais Kofi na Wazeko bakoza eso ensemble te. Ntango bango mo bayebaka ke oyo eza na binemi ya miziki, biso tokozala te, mais bakutani na couleur mo aya nanga ndeni, mpo baza bandeko, balia badendo, batambola bamakolo, bakabelana bambongo. Donc wana kutu mamu na bango, donc moyen okotakota yango eza te. Mais bawelela nini? Merveille taza na zemi eyebana te ya fa to mpe ya Héritier, ezolobama kaka na sens wana. Merveille siko. À travers mpe ya danseuse na ye Philo, bozosola na président na yo, mais yo fi obimisi mama bamessage. Bozala aza mwana mabe, Philo aza mwana camp, Philo aza sans éducation. Mutu lokola Philo, s'il vous plaît, bosatendre na nini? Po ntango Philo azalaki na Kine awa, azali moyibi, ayibaka batelefone. Mpo ngai nazalaka na Bandal, bandaka koyibaka telefone te, toyeba masolo na ndenge ya babandal ke Philo azalaka moyibi. Nde Philo azalaki. Donc moi, ça m'étonne pas ya omona Philo asala oyo asali, mpo aza sitoche, aza shege. Nde mona shege wana ayemba video. Donc bino kuna na Poto, bonne chance, bosala bavi na bino, botika maestro kimia, mpo maestro ozaka maestro, je le répète. Donc Philo moyibi kutu, Philo kutu moyibi. Merci. Philo babi oza moyibi, mais luka odose esprit na yo, parce que oza mwana maestro, oza mwana oyo Fabrigas. Soki toyebaki, toyebi na nzela ya Fabrigas. Tika bavi ya kosala kisongisongi, okabola Fabrigas na Héritier Watanabe. Baza bango mibale bana. Bandeko, mama. Bazo évolue. Ata soki aza mwana Wata, ata soki aza mwana ya Fabrice, baa kaka bakoko, koko ya Wera. Et puis bien, Merveille naza na abanga neti akobota mpe mapasa, mpo papa Wera lokolo eza ya bamapasa. Selo papa mapasa, ye moko papa mapasa, Fabrigas papa mapasa, se Merveille mpe akoma mama mapasa. Bonne chance ya na mikili, bana mibale na mboka mopaya. Seke moko eza Héritier. Akolapa, bakokabola ye bongo. Merci Tendresse Pambu. Par rapport mpe ya komona bapasteur na biso, makambo ezoleka na mokili, tosatanda te qu'un jour tokomona bapasteur na biso, bavideo na bango ya mitakala ezomonana. Komona pasteur na biso Mike Kalambai, oyo aza bongo mosala Nzambe monene, aza mpe na église na ye, aza na peuple de Dieu ebele kuna, aza koencadre. Pasteur Moïse Mbiye idem, mais bazosambusa bango, ezosalama bongo pourquoi? Ezosalema bongo parce que je suis allée à l'église pour chercher Dieu, namoni Nzambe te, naye libanda nde naye place na ye omona Nzambe. Donc c'est-à-dire que mokili eza sens inverse. Yo okende église mpo koluka Nzambe, alors que Nzambe akuna te. Mais par là, je na discriminer frère Mike te, que non, pasteur moko boso ndeni, mais boyebaki bozoblesse mitema ya bato. Neti nga nazwi décision navanda na obonaki église te. Okende église mpona bapasteur? Te, omoni pasteur aza image oyo Nzambe atikela biso. C'est na travers pasteur nde omona ke Nzambe te, mpo so asali miracle, okomprendre ke oui, Nzambe, ozo comprendre. Mais ntongo bango bazosalir image oyo Nzambe, mpo bazosalir image ya Nzambe te, tobosana te, mpo mutu na mutu nde aza na Peniel mutakala, papa Mike mutakala, bana bango. Mutakala eza nango Mike te. Eza nango Mike te, mais mutakala nde eza quelque part. Omoni. Tovandi boye, mutakala ya Mike, nabenga nde Ivete Kalombo abengaka ye, eza quelque part oyo tôt ou tard tomona yango ebima, bana bango bamona yango. Ça fait mal, ça fait très mal. Et puis bamitakala na ekotaka na basite ya porno, po nga navandi, namoni video ya pasteur, pardon, aloba ezalaka ye te, ya pasteur Mukuna. Ngabi oh, video ezalaka kaka. Oh, c'est que bavideo oyo exista nango kaka, mais ekota na basite ya baporno. Donc tobanga bapasteur, pardon, tobanga te, tobanga. Oyo eza temps de la fin, tobanga. Kasi Nzambe moko alobaki yango déjà, na ntango ya suka bokoyeba oyo baya ya ye na baoyo baza ya ye te. Tozomona ti toza déçu. Personnellement na déçu, na ovanda na boye na question église nanu te. Il est vrai que nakende église mpo na pasteur te, mais c'est vrai que pasteur wana ka ntongo okende kosala bosoto na maboko wana, le même loboko yo otyanga lobi na motu. Bavideo, bavoice ya Joel Francis ebimaki awa, azosupplier moninga na ye mobali. Donc so bakutana ye na mobali wana, alingaka asala ye makamwa boye, le même loboko wana songa nakuta ye na ye na pokwa. Oh ma fille. Soyez bénis. N'importe quoi, n'importe quoi. Donc bango kutu nayebi te, bakanga baeglise. Moni mpo na nga, bakanga baeglise. Bakangaka yango epa mon général Silvano Kasonga, bakanga église. Mon général, pardon, bokanga nanu baeglise. Église ezo édifie lisusu te. Église ezobebisa. Preuve ane ke mama wana azwaka chauffeur na église, mais le même chauffeur wana nde ayaka ya koboma ye. Donc na minute oyo église eyebongisa nango lisu te. Na provenaka yanga nzembo ya leshe, tika kobwaka salite libanda, ke nakende oyoka liteya Nzambe na oyebisa yo. Je te dis, parce que tout ça, c'est du n'importe quoi. Tozovivre na mokili moko boye, on ne sait plus qui est qui. Un pasteur qui insiste alekaka na nzela nsima, atia vaseline, c'est quoi la morale? Kaka bango wana nde baotela biso sodomie eza mabe. C'est quoi la morale? Ce sont des gens immoraux oyo soki bamoni mama bongo bokati ye na omoni ya Mike avai na ban place, ava liboso wana ya pembeni, ye nde aza nefo azonga pa na nsima. Mpo na abi mpe ke cher ya mata lisusu cher. Non, il a dit pour un temps, pour un moment. Oui, c'est pour un moment, c'est momentaire, c'est pas boye, tu vois. Zonga de toutes les façons, hein. Ebandaka boye, lelo olobi ke natiki cher, lobi bomoni wana apusani ye wana apusani liboso ti bomoni azongi na cher. Michel Bakenda alobaka nini? Atiki koyemba. Ce n'était même ça, ça n'avait pas fait 6 mois, hein. Bon, respecter Nzambe, bon, respecter na bino biso te, parce que respect na bino, on en a rien à foudre. Bon, respecter mokili ya likolo mpe na se. Toyebi na biso ke boza na bino bato, toyebi na biso ke bokweisamaka, mais toyoka yango te, toyoka te, tomona te. Oyo tozomona oyo eza nini? Olamuki na ntongo boye, bu mutakala, okoma mpoka boye, bu mutakala, omonake piake eza na mboka mpo mitakala eleki. Somo, tokomi na kopola na bamatch mpona mitakala, bapasteur eleki ebele. Non, mais internet, ngaka nde na boye, ntango na obala natiki YouTube. Poni? YouTube ya lelo te. Ya YouTube te. YouTube nde eza, peu importe, po libala nazwi yo mpe nazwa mpe kaka na YouTube. Mais peu importe, YouTube ezoaider motu, ezoaider lelo te. Eza YouTube ya TikTok, il faut bakanga yango. Etiaka réseaux sociaux en général. Te, WhatsApp kutu tokoloba ke Facebook esalaka ke tomonana na bato, monana bakala, mais sikoyo YouTube, boyaka kofingana, boyaka, ah non. Merci Tendresse Pambudo. Oyo azoloba, bino tu boza na miniti oyo bootala biso, bocomprendre, parce que ezosala mpasi na soni komona bapasteur, bana Nzambe, bakomi kobunga nzela, bakomi kodéborder. Eloko oyo biso bapayen, po namitiaka na payen, po soki namitiaki naza mosala Nzambe, peut-être bondima oyo nga naosala te. On est fatigué de voir ça. Biso na baeglise na bango. Ils sont en train, pardon, na kati yo te, bozomaudire mandat ya Fatshi, po bozomo na bana mike bazomona ndeti nudité ya papa Mukuna, neti nga mpe na nudité ya papa Mukuna. Quelle malédiction, Bozomaudire mandat oyo, yango bomonaki mandat oyo tokoma 2023. Fatshi so avandi boye mpena, son excellence, je vous salue, avandi boye mpena, olobaki non, je n'ai rien foutu, tout ce que j'ai foutu, c'est le mitakala. Mais bakoma okosa mpe, parce que babai mpe mwana Fatshi bapublier mutakala. Wana na oloba te, baokanganga. Tobanga ya biso. Cleboa, pardon, madame Pichu. Madame Pichu Bangaya. Bambote ebele no wana na oloba te, baokanganga. Merci. Merci, Sariana. Ramsis aza moko ya bayoutubeur, asalaka mpe oyo esengi asala, mpo YouTube eyamba nango mokili mobimba. Ata oye nango mpo finga eyambo, ata oye mwana mosantu, ekoyamba yo. Mais Ramsis akomi kotake oyo aza bongo moko ya baartiste, aza humoriste na komba Hans, azotia mwa conflit entre Hans na la Duchesse. Attends, Ramsis wana aza nani? Aza youtubeur. Aya aya. Karine Mokonzi. Mokonzi mpe mobali. Aza ex ya Karine Mokonzi. Ayaka ndeti nini na YouTube? Oyo eloko nini asalaka oyo na YouTube oyo toko reconnaître ye nde toko reconnaître Hans? Bon, kaka kofinga na ye. Hans, d'abord, pour commencer, c'est mon papa. Papa Hans, je suis là, Tendresse, je te salue de loin. Depuis la ça bambote. Garçon wana aya lelo te. Hans ali humoriste oyo asalaka fierté ya mboka na biso. Partout azali, aza pena humoriste oyo so ovandi ke Hans Luzolo nde. Donc yo tika distraction, kende nanu vi ke bwana ndenge bapoto basala chirurgie ya zolo. Moni zolo wana. Ah, bogar te, mba ya pembe, yo linga mba ya pembe te. Na raciste, omoni zolo wana, batiango mwa po ça va pas. Toboyi na biso mambo oyo boyela biso na YouTube, bokóma te. Lokola baKapash TV, botika nga na cité ata kombo. Eh, Kapash wana, malgré tout, c'est une femme qui se respecte. Bokoma lokola ata ba, oh, Grâce Tembo, ata azosala ni mwa semblant. Azosala dîner. Dîner. Toza na besoin ya bainnovation ndeti biso bapetits na bino boye, bapetites na bino boye. Toza na besoin ya bainnovation oyo esalaki nga mpe navanda bi, ah, sœur na nga raisonne bien, faut nalanda. Et non que garçon wana bapakolaka vaseline, aza pota na ndenge nsima ke non, aya koloba ke non. Mais ye alobi ayebi, aza na liste ya bapédés, ya baartiste comédien, bamusicien, aa na baliste na bango tout oyo. Kasi ye nde abima na bango kasi. Abandi ya liboso, abi ke Anse aza pédé. Merci. Richesse aza pédé. Aza pene na baliste ya bato ebele, azoboya nde kaka kobimisa po créer. Te, abimisa kasi, atika kogrimacer bato, ana eloti. Ana eloti comme ye aza na liste ya bapédés. Babi mutu oyo alobaka na moninga kaka ndoki, soki bakenda koloka ensemble, seke yo nde mokonzi ya bapédés nyonso. Yango oza na liste ya bapetits na yo. Félicitation, Nzambe ozonga bino nyonso bapédés, botumbama place boza. Donc c'est un peu ça. Toa na posa ya nouveauté, toa na posa to avancer na YouTube. Ete ke non, ozwi téléphone, ozofongoli zolo, obanzi olobaloba, non, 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 c'est pas important. Botika biso na bamwana bafutilité wana, badésordre moko ezanga motu na makolo. Anse aza humoriste oyo asalaka fierté na biso. Yo oza eloko te. Era comme na era. Erams. Taka nayebi komoni non te. Erams. Yo kutu moto ayebisi nga aza likama Karine Mokonzi. Azalaki Karine Mokonzi. Je lui connais même pas. Afula. Je lui connais même pas. Qu'il retourne avec Karine na eke basala couple à 3. Donc c'est un peu ça. Ah, yaya. Na oloba. Karine ada femme mariée. Ba, hey! Ah, kala ta azobota. Ah, déjà. Ah, bonne chance. Ake bakisa mobali mosusu nde. Bon, Karine, il faut kobanga ti. Oh. Mokonzi, mama la baronne, il faut kobanga ye. Aza mama YouTube. Te, akosi. Asala bato na YouTube ebele. Karine akosi. Abimisi baCynthia Kapash. C'est vrai que il faut kondima mutu. Siwa. Il faut kondima mutu, il faut kondima que Karine, c'est une femme. Tu vois, tout ce qu'elle touche, ça devient de l'or. C'est-à-dire omoni mokonzi nde aza na so azwa simbika Tendresse na fuli yo, boyebi nga wana eza magie ya Karine, il faut pas towangana. Mais sinon te, mobali na ye azolo wana, bakende bango misato, basanga na eka, babala na lisu bango misato. Sinon rien de bon. Merci Tendresse Pambo. Mama YouTube azalaka te. Te, mama YouTube azalaka te, mpo mutu nyonso azalaka paye pa YouTube. Soki ozalaka mama YouTube, seke yo nde fo futa babiso nyonso. Kasi azala mwasi ya YouTube, yo oyeba te, babengaki. YouTube yango nani? YouTube, papa YouTube. Papa YouTube yango nde nani? Machine. Ah maman, tu n'es pas maman YouTube, tu es une personne spéciale, il faut tondima oa spécial na bandenge no. Mais te, mama YouTube okosi. Mama YouTube te, oza peut-être yaya YouTube oyo biso baleki tolandi, mais mama te. Merci. Tomeka vraiment kobongisa. Eramsi, Anse Luzolo, Duchesse, baza bafrère na yo, mekano kobongisa. Tika Duchesse wana, baza bafierté, baanse wana baa bafierté na biso. Ye moto wana kowuta de nulle part te, mpa banda ofinga bango. Tu peux pas venir suyer la personnalité ya bato oyo bavandi na bango nde bavandi wana. Natali video no moko, azo raconter que non, Anse soki mpa no bana fille moko boye, soki mpe nini. Mais on s'en moque. Gérez vos histoires entre vous, on n'a pas besoin de le savoir. YouTube nde ezala nango tribunal te oyo toyaka kovanda kpak grande instance, bokati likambo te. So omoni ke Anse azalaka na Belgique, yo ozalaka na France, bosangani, bobundi, bakangi bino. Biso tolingi na biso te, toboyi, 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 toboyi. Ça nous aide pas, ça nous sert à rien, ça nous avance à rien. Donc voilà. Ken Piana mpe bapirataki chaîne na ye, mais mwa évolution ezali, azongeli baactivité na ye. Fimbu na Fimbu News ezokoba nango, kasi kokoba, aza mpe sikoyo na Belgique. Ouais, j'ai vu la vidéo avec Hans Luzolo. Bah, qui est à table, je crois. Déjà pour commencer, on a commencé Pémine. Déjà pour dire félicitations à Ken et puis courage, parce que c'est pas facile de travailler et puis de voir que tout un travail est s'écoulé. Donc ça fait mal, mais courage face aux arts. Donc tika mpe kofinga, bakofinga wana, bacompte à rendre wana nde esalaki bato bazala na baketo. Tika kofinga papa Ken, oza papa, oza na mwasi na ndako, obala. Donc salela age, salela moni mwa kilo ya age na yo wana. Esala ndenge toyebeli Ken Piana, adose un peu. Et puis par rapport no ya image no ya Fali, il faut adoser. Nayebi te, peut-être Fali moto atindaka ye afinga, mpo nga mpena take aigle mpena selon image na nga, moto oyo akende afingaka pembeni na nga. Na olinga te, mais komona Fally ake mariage ya Ken, c'est que ye moto atindaka Ken. Courage, courage. Ferre Gola, dynastie mpe ebimaki na nzembo na ye mpe mingimingi ebimi déjà, bato mpe bazosavourer yango, bazosomba yango na bisika oyo esengi basomba yango. Omoni évolution ya artiste Ferre? Nga moko nazoyoka dynastie ndeti nakufa. Tok tok o IGF o marathon bayuma bavida. Je vous jure que cet album, c'est du ouf en fait, c'est un truc de ouf. Donc c'est très bon. Avec 5 ans d'attente, 5 ans de silence, Ferre Gola, on a été satisfait. On a été satisfait, mais c'était la promotion, c'était vraiment la promotion. Et aussi, bah, le padre Kosimba. Si déjà Simbi, bah, yuma bavidat, Kimboka drap, donc biso tozana tozoyoka, puis eh na oyoka ngo makasi. Eh na oyoka ngo donc, mais kobeta oyo ezobeta ebeta makasi sur internet. C'est-à-dire na vie boye ebetama te. Omoni nde ese oyoki yango déjà, otamboli vraiment boye, oyoki yango. Ndamuka na batelefone, bato. Te, naloba na baterrasse boye, na bavie nde tozalaka na bavie na biso, boyoki yango déjà. Donc tozoyoka yango vraiment te, eza kaka na internet te tozomona ezomata, ezomata, mais tokoma mpe kobanga mpe mamo internet mpe ekoma truqué. Donc le padre, promotion, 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 pardon, bagaulois, promotion, promotion na bagauloise. En tout cas, nga mo déjà naza na napostaka bino partout nde nazalaka awa. So le padre azalaki na numéro na nga, niveau na postelaki nde Wata na postaka Wata, mais aopesa mpena bamerci. Donc promotion, nga mo na part na bino déjà naosala bino promotion, mais yo moko pese te, baclip ezalaka no nyonso ezalaka no mpo tozeli mingi. 5 ans, c'est beaucoup. 5 ans, mwana okola, mwana okoti maternelle, ok, première primaire, donc omona pena mwana na ngako. Donc voilà, il doit se rattraper. Donc c'est un peu ça. Merci Tendresse Pamu, Miss Lolo. Merci. Eza na koshite na yo. Merci. Par rapport ya mambo ebele to comprendre oyo azoloba, parce que ezosala vraiment kitoko te komona bandeko na biso bayoutubeur na bayoutubeuse base bazalaka na bamusicien na bango. Ferre Gola aza artiste na biso ya mboka, azosala fierté toujours ya musique na biso. Soki neti Ken Piana oyo kolobela Ferre Gola, eza mpe kaka bien mpona otombola bendele ya culture ya mboka na yo. Okanga makana. Ozosala te na kofinga biso, pardon, pardon mpena na pexio. Eya mpe mabe te na place olobela Fally, bato batya odaka na mamba Fally ni kota te pa Ferre, lobela Ferre. Oluka problème. Solisa ndeko no Fabrigas, lobela ye nde bamisie bazokima ke na poto, pesa ye conseil ekosala o mpe bien. Ken Piana, na place ke ofinga, kofinga, kofingaka ntina niveau bayokangelo chaîne, obandeli su vie ya zéro, malgré obandeli no vie ya zéro te mpo oza na mwa chiko na yo na poche, mais ndenge bato bayebelaka Ken peme na bémission na ndenge etalama mena ezala vraiment lisusu bongo te. Tendresse Pam, Miss Lolo, tokenda na koshite na yo. Patrick Beckham, évolution na ye tomoni depuis asilisa contrat na maestro Fabrigas, bapromotion vraiment ezosalama vraiment mingi te, tandis que oti obimisa nzembo ya kitoko, Merci Maman, oyo abimisaki yango le 8 mars mpona biso bamama, mais mpona promotion mpena ezozala mwa na baisse trop par rapport ya ndeko na ye Bina File azosala promotion, malgré mafinga ndende azofinga papa ne Fabrigas, mais azosala vraiment promotion ya banzembo na ye. Patrick Beckham, ça va. C'est pas à pas que tokomaka, tu vois. On n'arrive pas du coup. Déjà pour la comparaison n'est pas raison. Bina Filet alongwa avant Beckham. Tu comprends? Bina Filet a avantage avant Beckham. Donc il faut pas comparer. Faut comparer, on a nde esalaka mokili eyinda bamoto epela. Donc je compare pas. Patrick Beckham, ça va. Patrick Beckham, félicitations. Déjà, la maman, maman, ils ont en ligne. Na Patrick Merci, Beckham, merci maman, voilà. Na Patrick Beckham TV, je crois. Ils ont en ligne. Kuna, allez, bokende oyoka, bokende, surtout ba maman, hein. Nzembo wana esalanga mpena litoi mokusa. Donc azali auta kose produire na Njili, azalaki na Dubai, aya na baactualité ebele. Patrick, déjà il est dans son temps, donc akosala makambo selon mpe temps na ye. Tozozela, namonaki ye na studio, tozozela bason ebima. Donc voilà. Merci. Solution mpe eza en ligne, oyoki da solution. Ça va kutu nyonso. Lobi te lelo, lobi te. Ah non, cette chanson continent. Félicitations vraiment à l'artiste, félicitations aussi à maestro, parce que eza fierté na ye komona même Bina File wana. Bina File baza fierté maestro te, maestro a camarade na ye. Oh bon. Conseil nini? Ayaka ye mutu banzembo tu maestro banoyema na Wenge Musica Maison, mais ye mutu ye mpe abandaki kopesa ye. Esali nini? Ye alingi kutu boyebaki azalaka fierté ya maestro Fabregas. Esali nini, bina filet? Il faut pas être ingrat jusqu'à ce point là, c'est pas bon, hein, mon artiste. Eza malamu mingi te kozala irreconnaissant. Bon, bozalaki bacamarade. Nga lelo so naza pene navandi na YouTube boye, c'est grâce à toi. Nga nazali nanga étudiante na Ifasik, yo nde moto esanga tendance corona bona boyaka no pour s'exercer, tu vois. Ala ngai mpe nakota exercice yango, navanda mpe, tu vois. Donc nakoboya te parce que fierté motu nde eza nini? Il faut kaka na dessiner. On peut être des amis, mais oza fierté na nga. Yo kasi Félix Tshisekedi ndenge aza wana, afierté bacamarade te, bacamarade bafier na ye te. Bafier na ye. Bina file etikaki reconnaissance komona o nde obinaka boye ya maestro nde abwakaka boye wana ya maestro, komona o nde oyembaka ya maestro, mo nde oza na wana image ya papa na yo. Donc il faut laisser tout ça, ça ne sert à rien, bamama pampa. Merci Ibrator Piana pe c'est pas sorcier. Toyoka ata nzembo mona bacle te ni promotion, mais toyebi te pourquoi esalemaka bongo. Artiste ovandelaki mpena musique na ozwelaki yango temps a studio, okende ozonga, mais tozoyoka eloko te na bacle. Kasi yo nalobi tante eza temps, il faut kopesa kaka temps mpo neti Ibrator nalobani mpo namoni coko oyo Ibrator atie na place ya miziki. Ibrator azoconcentre. Ibrator miliki. Ah, n'importe quoi. Eza miliki. N'importe. Eza bain. Coko oyo tie émission ya suko nga nasalaka na Ibrator, ozalaka boye te, mais coko oyo tie papa nayebi nayeke tosololaka, mais coko wana yango te. Ya bipoto te, mais miliki. Wana Michael Jackson. Yaya. Nzambe, nazo natali foto Ibrator, mais irreconnaissable na oyeba te o nani o mundele ndundu o te Ibrator innocent ya ndeni. Batene mona innocent. Ah bon, innocent mpe bon, bango nyonso ba Michael Jackson. Donc bokoba kaka ngai nabangaka tioko parce que tozomona nde tioko esala baninga bina file. Pardon, Ibrator, concentré musique, tika tioko. Moni tioko ememokaka na tampon, omona nani komoni nani Shai Ngenge. Tala Shai ndakoma, tala pasteur Denis Lesi, depuis bakotisa ye na kati ya mai ya soki mai ya moto, moi nde akoma. Ibrator, tala n'importe quoi. Ibrator papa sala miziki. Tala Denis Lesi, tala Shai lela. Oh. Alela ti mpo retombe ezali, à moins que atika yango lokola nde Fally atika tioko ntongo. Fally mpe azala tioko. Na oyebisa, mais atika tioko ntongo esala eske obesolo bamakambo. Tika na yo tioko papa, bibala mwindu bozalaka kitoko lokola chocolat. Donc tout ça là, tika na yo tioko, yoka. Merci Tendresse Pambu. Merci Soriana. Tokeda na oshite na question na nga suka. Komona pasteur na biso, pasteur Denis Lesi, l'homme de Nzondo TV. Pasteur wana bandaki kosala ba démonstration na Kinshasa, mais lelo pasteur Denis Lesi akomani koteka basi, akoma na ye komitika toxini na télé boye, bato bazomona ye. Aza homme sexy. Akomi kokotisa batrouble na baéglise ya bato, na bafoyer. Aza homme troublé. Aza pasteur ya bapétage. Tolingi toloba nini? Moto avandi déjà eza lokola Kofi ayemba nzembo ya tata mobimba ye, c'est-à-dire aboyi bovandele bobenge tata mobimba na alingi kokola te mpona atikela bageze babeta miziki. Aboyi yango, amiyembeli yango déjà ya lokola moto abuka na lokolo ti akomibenga mpe kombo moko ya bainfirme etikali mpe. Donc ata ofingi yango, ayoka soni te. Nde mona ye Denis Les, Denis Les bebe, fongola caméra, talanga, tika tioko. Yo kutu tioko ye da tioko esi ekoti tina bakila. Tika distraction. Oyebi pasteur oyo te kaka basi nde oteka basi. Toteka lisusu te, tokɔta lisusu te, tokɔta lisusu te mpo bato bazobetisa biso mabaku. Seriana, tokɔta lisusu te. Comme ye alingi na ye aza ne pasteur Sersi tatolo mabe atikeli biso yango, to admire oexhibele biso nzoto na yo atia "je t'aime". Je t'aime. Kele so video wana yatia telefone ande na ngai nabwaka telefone tando biso nazwi ata 20 minutes et puis na nobandela video wana "je t'aime". Je t'aime. Je t'aime nabi. Oh, mais pasteur nini? Pasteur, il faut botala ya amelaka badiamba. Ah, ya mela nete ye ka aleka l'homme de pétage. Sayana, tika pasteur azwi na atie na olini boye, amelaka nini? Amela pétage. Pasteur azwi nanu atiki toxini na ye. Pasteur nde aza na aza na facilité ya kokende koteka mwasi, ye mpe ateka. Moni ntongo yo ozoteka basi ya bato, ye mpe baoteka mwasi no alataka bamaputa wana. Mama no azala na église na Matete, komona ezala nini, naboseli koma mwasi ya Denis Lesi, Tina. Voilà, Maatina, baoteka Maatina ko ya bamaputa, ezalaka vitesse rapide. Donc Denis Lesi n'est pas il n'est pas exemplaire. Denis Lesi, c'est pas important tovandela tobeta lisolo na ye. Denis Lesi, il n'est rien. Mais on sakola. Écoute, il est n'importe quoi. Ciao le bon. Ah non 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 non. Bon, Denis Lesi, c'est ni un pasteur, c'est ni un prophète, c'est ni un homme, il n'est pas humain. Parce que soit azalaki humain, bamama mosusu osala. Eza kozanga humanisme. Il n'est pas humain, il n'est pas un pasteur. Pour clôturer, Denis Lesi n'est rien. Denis Lesi, tu n'es rien. Il n'est rien. Okay. Je ne sais pas où lui placer. Hein, balandi ya cleboa.com, boyebisanga non toclasse neti wapi? Pasteur asala rapport, non? Pasteur atekaka basi, dealer to, oh non, Denis Lesi. Dealer ya basi, Denis Lesi. Ye mwa mwasi wana aza azemi ti. Ye Zawadi aza na zemi. Zawadi, longola zemi, mama. Olongola nde nini? Eya mpe zemi ya liboso mpe tozwa, olongola yo na ozwa zemi te. Te, ayebi ne ma ye akoli na États. N'importe quoi. Yo nano ozwa zemi kutu kuna nde mpe bakende olongola zemi ke na conseil eza te lokola biso obetami balongoli yo zemi te. Kuna pene okeba olongola ozemi, osigne mikanda na nanga na posa mwana oyo te. Longola no zemi, faut si olongola zemi. Et puis elle ose dire que je me reproche de rien, je suis bien, je me suis mariée trop jeune. Oyebi ba âge bamama biso babala. Zawadi, vanda na okiti wana, naoloba no polima selo éducation na nga. Oyebi ba âge bamama biso babala? Ngai so bomoni mama ya biso kutu boboya mpo abotanga na 17 ans. Eza sikoyo bamama mosusu oyo babala bao na 15 ans mpe tilo oyo bala na bandako ya libala. Sikoyo yo oloba na nga ozali mwana moke par rapport à quoi? Par rapport ya nini ozalaki mwana mokie? Ozalaki nano nde tiel, ozali nano na posa mibali, ozali nano nde katula soif, ozali nano nde soife de mibali. Et puis toi, tu as toujours rêvé de frère Mike. On a tous condamné le frère Mike que non, voilà, oui, il a sa part, frère Mike na mama nyonso wana part na ye, mais Zawadi aza mpenza na part ya monene mpo aza mwasi nyoka. Ekebi mpe te mwana ye nde moto ando tante frère Mike. Aza mobali ti ando tante ye. Biso tozalaki te omwana boye nde atombola ye mwa liputa mwa nini te na basere boa batiele basala Nzambe bosala kindumba, mais grave eza te, bocontinue na bando bimisa bino mpe kaka na puasa boye. Tina Fuke walongo epai Moïse Mbiye. Alongo te, ye azali. Azali. Diso nde, diso nde. Oh, Trina mpe alongo, namona ye video mo boye. Biso aza lokuta, atika salaire ya 20 $. Ozala nde ozala salaire ya 20 $. Ndenge nasala na diso émission, yo ozalaka jour yango aoya na ye Po tokende tozonga, omonanaka ya motu mo boye alingaka kozala bien. Moto alingaka kozala bien, place oyo baopesa suffisamment te, okende kuta basa ata une semaine. Donc botika, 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 bozopesa mpasi, hein? Le pasteur Denis Lesi n'est rien. Diso yo mpoza eloko te, mposo ezalaki papa Moïse Mbiye te, mais tongai toyeba yo mpe te. Okoki na yo mpe kolongwa label mpo eza nango mpe nde ekulusu omemaki te. Eza ekulusu te, bekami wana kabwane na maeso bame aza en bonne table. Okolongwa mpe label malgré mabe ya Moïse Mbiye ya ba 20 $ wana, mais tant que ya papa nosani. Moke na kuzu bosololi. Vie oyebi eza ndenge ngai nalongwa na ngai, ngai nabendana na nga, namoni ke esimba te, mpo ezalaka Nzambe moto asangisaka bato, Nzambe moto akabolaka bato. So omoni ke ovai na motu moko bazobeti yo mabaku na Bible, mamo ekomi keno loboko ezotinda mabe, fo osala fo kokata yango. C'est-à-dire que relation oyo peut-être ozomona ke ezoproduire te, peut-être nde yo banda olingela okati yango, mais bien barancune eservir na elo te, rancune eservir na elo te. Diso yo kozwa video te, telefone te, otyana mpo banda oloba makambo oyo olobaki. Congolais na to ingratitude. Merci, tendance. Comme mot de la fin na yo na bato tu balandi yo, so mpe numéro ya telefone ezopesi bato baza na ntango mosusu mpona conseil par rapport ya mosala na yo, par rapport mpe ya makambo olobaki. Bon, déjà mpo na numéro ya téléphone, babenga yo. Je donne pas mon numéro comme ça. Au moins na émission na nga, ba numéro na nga ezalaka na se, mais na émission na yo babenga yo. Tendresse Pambu yeyo nazalaka na Bokeseni ezali TV, bosabone, bolandanga kuna. Baoyo baza choqué par rapport ya bapropos na nga, en tout cas bo excuse nga. On est là pour vous servir, donc bokommente, bobenga. Oyo esalaka so tendance aloba place moko boye, ah, nalingaka bato babengaka nga: "Allo, oui, Tendresse, eza Tendresse, madame, atala émission na oloba boye poine noni." Obengi nga poliment mpe soki obenga alo, obandi ofinga nga mpe monoko na nga nde eza nde navandelaki yango te. So navandelaki na otelema, nazwi, nazongisi na monoko, nabandi mpo koloba. Donc essayez un peu de comprendre, on essaie juste de vous servir. On essaie juste, on ne veut pas apparaître, on veut être. Donc mpo biso to être, il faut bino nde bosala biso tozala baabonné ya cleboa.com. Merci na temps na bino. Merci mpe na baabonné oyo ya Bokeseni oyo bolandi nga awa. Merci na boss na ngai ya Bokeseni. Merci na Montréal derrière la caméra. Merci à toi aussi, Sariana Limbute. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Bo liker, bo partager, bo s'abonner massivement. À très bientôt. Merci. Wana tozalaki bongo na Tendresse Pambu Miss Lolo, ezalaki bongo votre présentatrice Sarah Limbutela naturel mwana mongala. Naosalaka se mosala bino mpe oyo bozwi temps vraiment ya kolanda ngai na mpe bino bamerci ebele. Bosabonner, boaimer, bopartager baémission partout esengi bopartager. Naza wana mpona bino, mpona kosala bino kaka mosala. Bino mpe oyo boyaka na basa bacommentaire kofinga, kofinga na ngai te, mpo nga mpe mafinga eza nango, mais nakosala yango te, mpo eza éducation na nga te. So omoni ke ocommenter te na émission na nga, saute émission na nga, kende oluka no émission mosusu oyo omoni ofinga. Kofinga na ezosala bien te. Déjà, ça nous arrange pas parce que nous, on prend de la peine. En tout cas, je vous jure qu'on prend de la peine ya kolukela bino bainvité, on prend de la peine ya kolukela bino bainformation, on prend de la peine ya koéclaircir bino peut-être na basujet oyo boyebi te. Donc soki eza important te ofinga mo, eza makasi na ville ya Kinshasa. Kutu nayebi ete na oyo osala émission, mais babengi nga yango, bomoni nga nayeka naturel boye na ye oservir bino, vu que eza kaka mosala oyo topona ya lokola docteur après serment. Donc voilà, biso totangeli mpe babiloko yango. Donc bofinga te, mais selon baéducation, so odéborde na maloba, tozongisa. Merci beaucoup. Toaimer, topartager baémission na biso, ekosala nga vraiment très kitoko. So bopartager baémission partout, bosabonner vraiment surtout na cleboa.com, ekosala nga vraiment très kitoko. Ngai na bino tozaka awa na osalaka se mosala. Merci na équipe technique mobimba ya Cleboa, merci na Montréal Sterien azalaki derrière la caméra, sans oublier à ma patronne, hein, mes respects à vous, ma patronne, boss Lady Pichu Mangaya, hein, la seule patronne oyo afaçonna bafille ebele bakoma mpe bamadame na basite na bango moko. Eza kaka yo moko, boss Lady Pichu Mangaya, Paradis Secret de Londres. Donc bon séjour na na Kinshasa. Serge Wacha Fashion Police, Serge Wacha Fashion Police. So omoni film oyo Jésus atournaka na bilamba alataka, eza kaka billard moko na Kinshasa oyo alatisaka bastar ebele, Serge Wacha Fashion Police. Alatisaka bato mangwanda. Ye kota nasala bajete lambe erespectaki, ebengaki papa. Serge Wacha Fashion Police, napesi oyo bamoti bisika ozali. Grande sœur à moi, Paradis Secret de Londres, la plus belle femme de Londres, maman formidable, napesi oyo bambote place ozali. Toaimer, topartager baémission na biso, ekosalanga vraiment plaisir ya trop. Merci na équipe technique mombe ya Cleboa. Namoni lisusu Montréal Jordi, ye mpe azalaki lisusu en collaboration na biso ya émission na biso ya lelo. Toaimer, topartager. Espace ya kitoko eza na Bandale, toza na biso mosika te. Bana Poto, bino boya bavacance na Kinshasa, oza na mposa omela eloko ya malili, olia belubu ya mboka na yo, espace eza kaka moko na Bandal, juste kaka na entrée ya église ya pasteur na biso, frère Patrice, oyo aza bongo grand frère ya Rue Ranson. Toza na terrasse Trocadero chez Bijou Meta. Biloko ya kitoko ezali, masanga malili eza. Bomona mpe en diagonale na biso, toza bongo na immeuble ya Junior Kabananga, oyo aza bongo joueur ya mboka na biso, azosala toujours ka fierté ya mboka na bisika oyo azocontinue kobeta bamatch na ye. Vraiment, Junior Kabananga, toza vraiment en diagonale na ye. Toaimer, topartager baémission, ekosala biso bien. Ngai na bino tokuta mokolo ya nsima. Bye bye, à la prochaine.